Retenez la Bible sur verset 11, 13, 14. Je crois que c'est verset 18. Amen. Voyez-moi. Bon dimelangai. Je suis dans le Père. Pour Nazakati na tata nangai. Et le Père est en moi. Et tata nangai, azali kati nangai. Voyez du moins à cause de ses œuvres. Bon dima, ata kopona misala oyo nazali kosala. Et tout ce que vous demandez en mon nom. Nyonso oyo bino. Boko senga. Na kombo nangai. Je le ferai. Na kosala yango. Afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Pona lokumo ya tata kati na mwana. Si vous demandez quelque chose en mon nom. Ce qui bo sengi eloko na kombo nangai. Na kosala yango. Si vous m'aimez. Soki boko lingangai. Gardez mes commandements. Botosa mipeko nangai. Et moi je prierai le Père. Ngai na kobonde la tata. Et il vous donnera un autre consolateur. Akopesa bino mosungi mosusu. Afin qu'il demeure éternellement avec vous. Po awume la tango nyonso na bino. L'esprit de vérité. Molimo ya bosolo. Que le monde ne peut recevoir. Oyo mokile koki jamais kozwa. Parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Po ba mona kayete pe ba yebi ete. Mais vous. Bino. Boye biye. Car il demeure en vous. Po azakati na bino. Et il sera en vous. Pe ya kozala na bino. Amen. Amen. To betela. Le bakito. Amen. Nzambe na biso azwa lokumu. Na banzi ke nzambe na mawana ye apesi biso suka ya mwa oyo ya octobre. Oyo biso nyonso na bino tozali ba témoin ke na pema ya nzambe na bolingo mawa ya nzambe nde biso tomoni suka ya mwa oyo. Atikela biso mai ya komela, atikela biso matiti tulia banyama mbisi na mai tozali kolia, tozako vivre na kati espace ya temps ya pema ya clôture ya nzambe. Do libanda ya nzambe réellement mutako vivre azati. Soki mutu alobi ngana liinko vivre libanda ya nzambe. Do moto wana ifwa sala mokili na ye. Na ata sali mokili na ye. Tanke nzambe moto akeli ye. Ako bimakaka na se ya nzambe. Alo nzamba zolo kumu koleka. Na lingito kabola moke na mwa lombango. Passage oyo. Passage a Jean 14. Oyo na verset 1 baloba. Mite manabine mitungi samate. Bocha confiance na molimo. Pe bocha confiance na bomutu. Mite manabine mitungi samate. Bocha confiance na mokeli. Pe bocha confiance na ekelamu. Bocha confiance na tata. Pe bocha confiance na mwana. Bocha confiance na maître. Pe bocha confiance na disciple. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Amen. Na lingi na suka ya moi oyo biso tokoti, pe na moi oyo biso tokokota. Oye bake, nzambe to esprit de Dieu, oyo biso to lukaka. Na yipsa biso ke, molimo na nzambe. Oyo biso to lukaka. Oyo yo kaka batu musu bazol bana luki nzambe. Na moni yete. Na ke katolik, na ke protestant. Na moni yete. Makomi na nzambe ezali pete. Ezali clair. Elobela biso. Bisika nyoso nzamba koza. Amen. Amen. Awa ezo lobela biso si. L'esprit créateur.
l'esprit du Père na kati ya mwana na kati ekelamu ndi na yebisa bino ke chaque ekelamu ya nzambe parti ya nzambe eza kati na ye yango esalaka ko faire vivre bikelamu nzete to banzete kati na bango bazalina bonzambe nde nzete azali ko contribuer na vie ya mutu parce que oyo akela ye alati sa ye molimo na ye nde okomona nzete soki tolobi mpe ke tokoliaka batiti te ka misuni nzote kozwa probleme donc nzete matiti aza na role ayaka kojoue po adoze misuni na nzoto po adoze basukali na nzoto po adoze babololo na nzoto nzete nzambe alati sa ye bonzambe oyo esalaka ke nzete akoma na esprit ya kogerir bomoi ya bato nyama mbisi ndeke oyo akela ye alatisa ye bonzambe nde okoyoka ke o bapwale ya lapin ekausaka pota kobanda kokausa pota na ndenge nini soki mistiki ya nzambe na kati ya biloko wana eza te mais plus awa mistiki ya nzambe eza kose manifeste na kati ya bomoi ya mutu eloko motuya ya makasi oyo nga na yo toko simba amen, amen. Tozala te bato oyo alinga azolinga nzambe eh? Me azoyeba te ndenge nzambe yango azali to ndenge nzambe yango asala kolinga ye azolinga ye me lokola yebi ye te akoki kokutana na ye anéglige ye akoki kokutana na ye aboyi ye mais alingaka ye amen, amen. Nzambe alingaka ye soki balobi kosambela akokende mpe kosambela bomonaka yango mpe tomona yango kati na eglise paster akotelema alobi nzambe apambola bino journé ya lelo bozala beni kaka na tongo wana soki partenaire moko ya pasteur waza na mbongo ebele aye kopusana pene na yo pene ya motei mosusu pene ya protocole pene ya musicien apusani ke ayaka sika nazopambola yo zwa motuko natambolaka zwa yo tambolaka nango pasteur asiliki pasteur akoluka botola motuka wana me na tongo ayebisaki bato ke nzambe asala nini apambola bino c'est-à-dire que makambo ya alobaki donc esalema te na miso na ye mpo na ye mpo na nini ayebi koloba nzambe apambola me ayebi te lipamboli yango lolenge eza kokoma amen te meme nzambe esprit ndenge tovandi awa biso nyonso nzambe kati na papa kati na mama kati na mablanini kati na matete kati na masuzan kati na ngai nde eforme le grand dieu créateur amen, amen. Nde bokomona ke soki moko na biso akwei bokomona ke biso bato zali awa tokointervenir d'une manière d'une autre mpona kolokela ye solution nde nzambe kati na bato nde bandeko bozomona nzambe amarie kaka molimo na bomutu soki botangi alliance ya oyo ya moïse botangi alliance oyo ya ngolu bokomona kaka ke nzambe kotambola na ye asali yango kaka mariage entre molimo na nini na bomutu amen, amen. Nde boyoki azoloba ke votre cœur ne se trouble point croyez en dieu et croyez en moi or dieu azoloba awa esprit moi oyo azoloba awa nzoto nzoto emmanuel nzoto ya ngolu oyo grâce na alliance ya moïse na chronique bazoloba bokangama na parole de dieu mpo bozala afermi na baprofete de dieu mpo bosala nini bolonga kasi eza parole oyo grâce aye korepete bokangama na parole de dieu awa ye koloba ke votre cœur ne se trouble point croyez en dieu ou ayez confiance attachez vous
kama kambo wana oyu kuna nani Josaphat kuna lobaki kwaya ndie kwaya mwa c'est à dire bande konangai Yesu solbake ndenge na yeboye na moki ba farizien boye bayango kenzambo bolukaka azalaka na yemosikate bomi bomaka bomi zokisaka pamba ninzamba azalaka na ye musikate ndibo zomo nezana bato bachana motu ke po koma na mbongwe bele ifo kaka kuta na grain na diama bachango na motu ndenga mezana motu mususa koya atelemi pe libanda wana azima bele wana ayekoli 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 ti abimisi pe likam likamwana pe komo tu ya ateki pe akomi na mbongo mabelewa amen atrete yango akanisi siri yango abimisi likam akomi rich mabelewa bakozo yango balambi yango ti na niveau moko akomi lokola libende moko bo mabelewa bakola mbaye na niveau moko ti akomi bakomo tongele banda bako traité ti na niveau moko akomo tuya na kati ya pièce akomi pièce na kati ya motoka moto akomi riche bakola mama belo ti na niveau moko akomi isola eh kure ko le kati simba yo balambi ango akomi isola moto akomi riche donc nzambe mama Blandine Nzambe azali kati na mutu. Tangu mama tangeli biso alobi. Croyez-moi, je suis dans le Père et le Père est en moi. Croyez du moins à cause de ses œuvres. C'est-à-dire quoi? Na ndenge ya bomutu na biso. Okokite ko démontrer ba capacité moko très élevée. Ba miracle moko très élevé. C'est-à-dire ce que vous avez démontré yango vous a accompagné la puissance moko ya likolo. Nde zoloba bundi make tata nanga zakati nanga a cause ya monene ya makamboyo nga na zosa. Nde boko muna ka tanganga kisi. O azoloba makam. Eske nganga mikisi aloba ka makam. Pona nzoto na yi te parce que za na milimo mboka ya molimo oyo koya kobimisela ye libota na bino nda bandeko loba makamu donc le monde spirituel akotika laka kokabana na monde physique te soki bakabwami makambo ebebi contact eza lisusu te makambo ebebi donc monde spirituel aza kozwa force monde physique aza kozwa force na monde spirituel et monde spirituel po ayebana Ils ont un témoignage, il y a monde physique. Amen. Amen. Donc, nous avons dit que au lit de Boutou, nous avons notre esprit de mort. Au lali, nous avons comme on a pensé, esprit de mort. Au comme na tongo, au yepsi libota. Tala na Boutou, na mona kibou. Au comme na tongo, ma kamboué sali. Assistance spirituelle. Nous avons dit que nous avons bandoki 10 ans. Oye bipete, ki na van nando. Il faut kake intervention moko spirituel e agir. Po eloko bomba na gesa lani, e bim, ndenge matia lobi. Tout ce qui est caché, e go bimana miswaba. Nde bongo pe. Nde bongo pe. Bato a technologie, bazale ko avance. Nde bongo pe, bato a technologie, bazomo na makam. Nde bongo pe baza ko créer makambo nyonso. Makambo nyonso bato baza na ko inventer lelo. Lobi kuna to bande pe ko lotango. Amen. Amen. Bokanisa. Eza na makambo nyonso po bando kansa yango na makansi nayo. Eza na makambo nyonso to bando kansa est-ce que mokile koko mo boyete? Hein? Est-ce que bako salate o vande o kansolo eske bako salate motuka na par exemple ngana bando kansa bako salate motuka ke ozoyo okuta na obstacle
Attends, n'y a-t-il frère, mais yango moko etelemi okoyate na libulu o tuta na te ndenge na bando kansa nzoka basalia salimo tuka okozala na vitesse nini okuta na obstacle déjà azo détecté na 3 mètres yemo kwa kangi frein automatique kwé o tele a tozo accélérer kenete eko kenete na bando fa na pena oka est-ce que bakozwa te motuka bache yango kamera boyi nzoka e uyu toza ko kanisa eza ko sale alors batoyo babimisi biloko biso to mona oyibike biloko nyonso bazo sala ngo lelo na mokil mobima na bamboka nyonso biloko wana memba ndeke basale la kango ko pumbwa oyo ya avion e pumbwa bando ya bando pumbwa bakoko na bisa bando ki bando pumbwa te bao pumbu na ndoto olota te bao landa yo pumbu waa otiki bango ok kwe ya kuna ndebi lo kwa molimo wana yango bato ba etidiaka yango po babi misango si le plan physique e koma realite sikuyo kindoke afrik ayo kaka somi po azwa biloko yezale ki kuna e bime koma verite. Oh, ce qui est aujourd'hui loco bando qui va saler la cana butuan, babi misi ango sur le plan physique et comme une vérité, alors nguya qui ndoge soni esili. Mais tant que etikali kana monde spirituel, aime la gabata makila et eza qui ndoge. Parce que avion na motuka, azalepe na mokila moli, bakanisi ango babi misi ango physique. Motu ke sala accident te bat ma kuva te e mes ke ta bat ma kuva lo motu ke sala gindoki vous comprenez bokolo ba ke ah liwa accident ba ndoki ba ba sala yango mais po boka nga motu ka wana ndoki jamais mais motu ka ti aza wana awuti na mokili moko ya molimo. Amen. Amen. Mutu kauti na mokili ya nini? Ya molimu. Ce qui signifie que je suis dans le Père et le Père est en moi. Papa zakati nangai. Papa kati nangai, ma Florence, ne rien d'autre que misala ya nzambe ya molimu oya zali ko révéler yo. Siko ba pharisien pona bango jamais nzambe à cause la nakati ya mutu jamais okomona mutu za pasteur nzambe pa sale la kai hein me meme li message a oboy azobo o pasteur andi makaba profecité bo pasteur andi makaba ndoto te. Mais quand on a maté, on a eu mon copé. On a buté à l'élo, on a l'ali, on a mon boy. On a dit ma prophétie. Si on a mis le message, on a eu un goût. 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 Et que le mot est bon, on a eu un goût. Pour un goût, on a eu un goût. C'est pour cela mon délai à comprendre que manifestation ya nzambi. Amen. Ezala kana kati ya mutu. Nde na kati ya mutu tokozwa pharmacien. Mutu nde ako créer biso bakisi ya libumo pasi. Mutu nde ako sale ya biso kit ya komema mutu abukani. Mutu nde ako sale la biso machine ou l'oxygène pour moto yopé maison katana tout ça yopé mais ça la nuit et zon de monde là comment qu'on étudie makabo pour à protéger makabo or n'a pas protéger makabo et sa adoration moutazo pété panan yanzan le boye bagati bat va yubi kikoukoum zanzan bezaka to sangani nkembo a kembo na tata ko protéger ba don parce que don et outil nanzan. Tout don excellent vient de Dieu, dans le bon. Don li kabwe ou te pa nan zam. Lo tango mboka, tango église, ezo batela makabo. Li kabo.
azo batela yango azali ko orienter yango mutu wana aza au service de qui de Dieu tangu mboka mobimba tangu église eza ko boma makabo ko etufe makabo azana ko bondisa nani nzambe amen. Amen yango Christ ne pouvait pas comme dire petelo po petela wangani à cause ya nini à cause ya lembo ya motu ya onzamba tsaki na kati ya nani ya Pierre. Mais biso awa ba pasteur ya awa batena ka compte ya bilembo te hein soki kaka mundi minaye asali ye mbemba ya ko tenir compte ya bilembo te pour faut tenir compte ya bilembo mama Blandine soki nzambe a tie elembo kati na yo même si osali mbemba pasteur a précipité comme dire yo azo maudire don ya nzambe or yesu alobi royaume moko ekobunda contre ye moko te ndetina Pierre wangani ye boza ba témoin wangana président de la république wangana pasteur et comme eloni sorme kozalani boza ba témoin tozo sana un président le binga le sou yete makamye leki mabe ko bomana ye leki mboke baby ngali sous na yete lobi na tongo atindi le basoda donc pona ye zalaka na ye tina ba mabe na ye tina nini yo zalaka na nani na ye maser kota evan zala na ye vous comprenez alors les dons de Dieu di kabwa nzambe kati na mutu ma flor papa nde nzambe kati na yo amen. Amen nzambe kati na mutu ezali kabo oyo nzambe te kati na yo nde presence ya nzambe kati na yo lo likabo wana yango eko faire vivre bato mosusu eko pesa vie na bato mosusu ne bate ya biso makambo na te donc nzambe aza mise à part bato pe baza mise à part yango moni bato na mokili bayaka bazo yenda balobi nzambe azali nzambe mutu azali mutu bazo kabola nzambe na mutu o nzambe poto ye baye akokai kokene na Egypte abeti beti farao abimisi Israel kana nguya mopepe zo sala mais jamais nguya mopepe zali ya mai zali ya moto ezali mais il faut azwa nzoto Mose asal asa manifesté ba mystique wana nyo na nzoto ya nani ya Moïse nalika ko yepso ke komi décourager te ou hein omi kiti sa hein omi minimiser non boza lokola ngai donc na kati ya bikelamu ya nzambe e kelamu oyo nzambe pesa valeur koleka eza mutu. Amen. Amen. Et que l'homme au Nzambe a simba pesa valeur ko leka. Izanan mutu. Mutu za représentant ya Nzambe na ba dimension nyonso. C'est pourquoi tango to tango balobi ma komio lobi ke bokosala ya minene. Lokola oyo nga Yesu na sali. Je crois ma Suzanne yango wana no. En vérité je vous l'ai dit, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que j'ai fait. Malgré le pasteur Moussou Bateau, fera plus grand que Oyonga na sali. Botanga verset au bien. En moi, fera aussi les œuvres que j'ai fait à Kosala. Et il en fera de plus grandes. Alobi teke, yapo le kangai. Alobi, à Kosala makambo na sali. À Kosala makambo, yaminene. Amen. Po, balobaka matoui moye le kamotu ezate. Siko yo, yoko le kanzambi na modeling. Po ata miracle ngo sali ya modeling soki azuka mabele ala tsonde nga otalika grandeur ya mabele yo koleka iko pe me alobi okosala pe miracle ya minene o bato bakoka mwa pe yo botambolaka en tant que ba representant ya nani ya nzambe koyeba ke nazo tambola na nani na nzambe tango bozota bazoloba ke repens toi sinon je viendrai en toi na kolongo la chandelier de sa place chandelier mwindo zo pela kati na yo bokanti chandelier wa nezani silikabo
Elika bwanzambe kat na biso ma Florence. Yango esalaka ke enemi moya simba yo ezat. Do ya nzambe ezala moto. Ma blandit. Lika bwanzambe kat na yo. N'importe quel don nzamba chekat na yo. Ata don wana bino bomo nango pam. Eza moto epela kakati na yo. Eza lolemo ya moto. Eloko wana yango esalaka ke ndoki azo banga asimba yo. O moto moko zo pela kati na yo. Ndoki azo banga asimba yo. Pona nini? Likabo ya nzambe kati na bino zalaka moto ezo sala nini? Ezo pela. Tango bazolo bake bayekoli na mokolo ya Pentecôte moto hein ezala likolo ya moto ya moyekoli moko moko sikoyo bato bakanisi ke lokola moto ya mbabola ezo pela yako vande likolo ya moto ya moko na moto pe nzambe ayaki kopirifie kopelisa mwinda ya makabo oyo ezalaki kati na bango epela moto afin que alongo la bango na marche ya nzoto. Marche ya nzoto ezani molimo ya kobanga, molimo ya doute, molimo ya bisala sala. Afin que kaka même nzoto wana reveti na Saint-Esprit e banda kotambola ndenge mosusu. Di bato bakoka ma oh mais oyo bato modeli. Makambo mutu azo expliquer oyo. Ezo uta wapi makabo. Soki ezani loko kobate lesali makabo. Nde na yebisa bino ke chaque fin de mois, il faut qu'on bonde là. Mukolo botama, il faut qu'on bonde là. Et il faut qu'on bonde là pour na banana yo. C'est ça n'est comme on se tait ennemi à quoi y a koluka. Et pas na yo, et pas banana yo pour aboma. Azo ya ka koluka aboma nini? Et kabo oyo tobe na ganin. Étoile. Ma Florence, étoile. Parce que comment na kati ya ba quartier na mabota, toza na bizeng. Mais au moins, ils ont une zone là. Hein? Où y a ton dina maïel, où y a ton dina beauté, yende baobom. Bon, ils ont une moto pam. C'est quoi la zone salani? Pour bagozoani? Mitu gana balabale, belé, koufa koufa et téléma. Bon, mon la police na baroula, bazo ke kangango. Akozo le côté. Azolo ko mutu ko sa kangi babimse li $20 babimse li $50 c'est ça problème na nzambe iloko ko retenir ko ta nango na novembre ko bate la likabo likabo wana yango e comme ça ka bien touchable na monde ya tene pour likabo wana ezali nzambe ye moko lokola milongoli aye ko vanda katina a milongoli aye ko vanda katina oyo amen. Donc, ce qui nous a battu, c'est qu'il y a une guérison. C'est-à-dire que vie na yo et vendi na kati ya guérison. Il faut battre la likabo wana, pe ocha yango na misala. Yango ko faire vivre yo. Amen. Amen. Alors, bon longola na motuke, bato ba o ba benga ke ba sali na nzambe, ezaka ba pasteur, ba sango, ba évangéliste, te Montunyo saza na likabo ya nzambe service moko na mabele azo sala ngo malamu azali na kata musala ya nani ya nzambe parce que tozui kaka likabo ya guérison est-ce que likabo ya guérison eza kana ba intercesseur eza kana ba pasteur banane moso bazana ba médecin ba infirmier bazana likabo ani ya guérison ba coucher dans ta chirurgie, dans ton labo, dans ta pharmacie, un pharmacien, c'est ça mon guérison. C'est le service à guérison. Mais est-ce que tu as bien la bango passer dans l'âme? Et pour nanine, donc il faut baser la Bible dans ma bo, donc est en bola pour bien la bango passer dans l'âme. Mais non, ce qui kaka musala na ye wana zo salango na bosembo, ici. Amen. Amen. Et si un avocat, un magistrat, ou yazo, comme magistrice, kokata makambo abat, en esprit en vérité. Parce que justice, c'est Dieu lui-même. Justice, c'est où Dieu pas yanan. Amen. Dans notre réunion, il y a fin de mois, oyo. Et là, comme tu yana lingana yipsayo, il y a ko protéger ni likambo.
bonde laka pona bana bana na yo kopesa bango ka fufute kopesa bango ka losote ba ya santé mechaka bango maboko etango zote le boko le bana nzambe ya batela elembo eka iloko eleki nyonso li lika tala David azaina likaboya makasi aye alongoli Israel mobimba na boumbu ya nani ya Goliath. Tala Moïse azaina likabo aye alongoli Israel na boumbu ya nani ya Pharaon le don. Alors mutu mwindu a neglijaka don, mutu mwindu akipaka don te ba pasteur baza ko etoufe don basango bazo etoufe nini don. Je par exemple ma Suzanne olobi il faut na sali lanza comme sango ok les kabo ezali mais ok ba tie le condition poton di mayo il faut na diplôme au zoa 70% ma plompe ya Kinshasa la réalité est belle on se retrouve dans 65% moi yo comme sango et Yami balé. Olandio comme quelque part ba zongi si okene na baboti na yo soki bandimi oyé o continuer nzela oyé kotoyo tam soko fela papa etiki ke monta ko za décision tata moi si pe monte mama be ti na 1800 alobi biso to boy moyo koma ezalade pour boye bake likabo bundisa maka amen likabo bundisa maka pour likabo nde diamant na yo nde richesse na yo alléluia likabo nde diamant na yo likabo nde richesse na yo. Alors nde topek sagabato ya kofinga mwana zo zoba pour moi no ba pesi likabo yo banda kofinga ye zoba ozo kwetufe ko rendre noir likabo na ye nde tina bozomo na ba bandoki na mokili ba kuluka kat na libota nani oyo azana motema ya bien ke asunga kalibota to longola ye po libota one sala ni e souffrir ba demarche na bango. C'est pourquoi ceux qui ont les kabo nzambe yo luka okanga manana na nzambe kanga manana nzambe ko leksa tan li sous teke ndenge bato basala ke na ke ko protéger nzoto na ngana nda kwanga yani de ko koti nda kwanganga. Alors mukolo likabo nganga ko zipa likabo nayo uwa kozwa etoile nayo biloko ebele boye balate na yeb sabino ba homme politique ba pasteur ba musicien bokiltiste batoyo bakota na monde ya molili mingi basilisa betoile na bango etoile esila. Alors bakoma koluka betoile na balabala ba musicien nazoela bino ke exemple ba musicien tango aza na concert bato baye ebele wana ba démon na ye baza disposé ya koluka nani bakoka 5000 personnes ba ye concert et sili bazon oya okene kokufa bino boko ye baye ba match na ba vita ima bongo match ko ya faut déjà bo sacrifier mikolo na match oyo ko ya bakoka nga déjà quelques supporters oyo bakoleka nde na ko yebisa bino loko moko chaque matin oyo ko ya na famille na mboka wapi soki oke na matanga prépare toi avant longo ke na matanga na chaque matanga bandoki bakanga moto bolani ngai matanga moko ekoi kuna wapi ya bato ya mboka bino nyonso botelemi boke matanga bandoki bayaka na chaque matanga bakanga moto ezala na capital ezala na mboka ezala wapi nde bomonaka memba homme politique ba chaque événement na bango il faut makila bato esala ni esopa étoile
ce qui ténèbre et kangi moto yazan étoile va sacrifier yé kuna ba grade na bango et mati ba mati bango ba grade de bon monaka ezana ba misus tozana ya biso ninga moko donc abomi cousin na ye pan abomi nièce na ye pan abomi nièce na ye mososo pan. Donc, bazo kunda, lobby grade na yemati. Eh, moi yena loba wate, po bobo ye baye. Grade na ye, donc na second grade de mati. Tozana mosus, oya bome la gibiso, yayana biso a mwasi wana oya, abala ki wana. Yeso abali ka mwasi, po mwasi akufu. Po ba grade na ye salani, amma. Mokili batela étoile na yo. Amen. Amen. Batela étoile ya bana na yo. Façon ya ko batela étoile ezali ya okanga manana na nzambe. Ya koyoka bonzambe ya bien. Bonzambe ya solo. Botala la plupart ya bokiltiste. Bazana kata mangomba. Baza d'abord na bandako na bango ya molimo oyo bakendaka ko sopa makila ko sala makam. Me na bo mutu po ba tromper bat bakota na protestant. Bakota na kimbangiste. Kimbangiste wana bandu ki baza wana ko sakana te. Bakota na kimbangiste. Bakota na réveil. Peloton baza wap na catholique. Bokiltiste. Bato politiko nyonso bazo boma ba di premier 30 dimanche azoli a hosti or kalabiso to bandeko ka hosti soki le yango mabelo lemo esalini ebimi to zulu ka biloko wana ezali soste pona nini ezali soste parce que muto azo pesa hosti hein okaristi ye moko azali ndoki. Muto yope ministre azo ya ko lia ngo yepe ndo alors moyen hosti wana nguye fonctionner exact bon muto asimbi sen ndo sen pe baby muto pa azo ya ko lia yango ndo efe nini ko sala e ko sala efe te e bongaka oyo kota simbi yango mosantu oyo azo ya ko meka wana akutana ngo la papa oyo papa moko abokaka oyo ayakomeka biso kuna asubi na bilamba ba mama bazatema asubi na bilamba akotaki na porte abimi na porte atine pourquoi bo batela makabo. Amen. Nzambe bolukaka nzambe boye bango lelo azana kati ya moninga oyo bozana ye satana pe bozoluka azani mosikate na kati ya nani eba ninga litambo so satan asawo bo to benga ba pasteur news oke aseka oke mangem oke wapi au nom de Jesus satan abazo benga nazo kenete ndengeni si satan afo bo sentir akei alors so yibo cible penda satan bo sentir satan azali na administration ya ville ya Kinshasa na gouvernorat ya ville ya wapi ya Kinshasa ale botindi penda moto na kati hotel de ville. Imagine toi que l'église moto yo pende zo kende tout droit na kati hôtel de ville. Et si ma kambo ville, ils ont ma décision. Moto. Kuna ba kite zo. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi. Pour l'amour du Congo, pas de recul. Pour l'amour du Congo, tous derrière Papa Charles Lour. Je suis Amen, fils de l'Esprit Tout-Saint-Puissant. Mon souci est que l'Esprit Tout-Saint-Puissant bénisse, délivre et sauve le Congo. Qui croit et contribue au message du temps de vengeance.